Kosa leka television. Bango te mutu bakomisa ye ndenge akoma na niveau wana. Omona parce que les gars na niveau wana ngo na niveau oyo ye bakola nango aleki ata moto na bango Fally quoi na international. Oui. Parce que soki na Arabie Saoudite bayebi soki États-Unis bayebi donc omoni mais bon aza na garçon moko aza humble bakole c'est pas un moto mal éduqué aza mais il est quoi aza humble parce que na niveau ne pe il peut même pas parler de ça et so bango baloba ndenge wana bon eloko nini ye bakola kopeta. C'est ça le problème. Nayebi te. Bino bozwa na poto évolution ya baconcert oyo ekobetama, c'est comment par rapport ya bavente ya babillet? Toza na concert ya JB, toza na concert ya Héritier, toza na concert ya Ferre, toza na concert ya Kofi. Évolution, est ce que mwa son ezoyokana, mwa vitesse ezali par rapport ya baconcert? Kosa leka télévision. Nayebi te soki otalaki réclamation ya Martin Bakole sur baappel na ye na Ferre Gola. Après toyomona Ferre Gola basololaki na video na ngambu ya bawarrior, tomoni bakati ye babi abosana bawarrior na vie na bango. Est ce que bato bakozala kosola na Ferre, faut bazala binemi ya Fally? Bon, omoni adversité ezali kinemi te. Omona même baboxer, quand na sport on parle de discipline, omona babetani makofi, babetani na makofi, omona moninga akoyi akelamusa ye, ayambani. Donc voilà, eza ndenge wana te. So omemi nde bango bamemela makambo yango nde ozomona bato bazobwakela bato bamaladi, bato bakoboma mpe mutu. Donc wana sikoyo eza susu normal te. Aza libre, aza libre ya kosolola na mutu nyonso. Kosa leka télévision. Leka TV, balobi chaîne na biso ya sika ya 2024, eloko ya sika, Kosa Leka TV nde makambo. En direct de Paris, je le confirme, émission na biso ya sika, Kosa Leka TV, vous aurez toutes les informations, toutes les actualités ya baartiste na bino nyonso ya badomaine confondi, théâtre, musique, sculpture, décoration, nyonso eza na kati wana. Je vous confirme déjà que moi, je me suis abonné. Ebongo bino ozozela? Abonnez-vous massivement, les amis de Floridol, check. Yes, ici c'est Horizon Solo, Mélodie à Congo, Misapi Soin. So bolingi vraiment bozwa baprogramme ya solo solo, bosabonner massivement na Kosa Leka TV. Awa bakosaka te, awa nde na réalité ezalaka awa, masolo elekaka awa, bainformation vraiment ya vrai na source. Okutana mpena na Ken Mapuya, ayamba bino kitoko, ya tiaka bato très à l'aise, comprendre. Kosa Leka TV, s'abonnez-vous massivement. Talaka Horizon Solo déjà yawa ebongo oyo ozala nini, yakako yaka te. Kosa leka télévision. Ingénieur 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele. Je suis Nancy Bassele, je salue tout le monde qui sont branchés, scotchés sur notre chaîne Nancy Bassele VIP Télévision. Merci beaucoup pour votre confiance, fidélité, amour. Vous êtes tellement nombreuses devant vos postes de téléviseur na bino bolanda biso. Je salue tout le monde. Oyo, ba biso là, je salue maman Detch Bambe, femme d'affaires. Maman Bernice, notre maman présidente, pourquoi pas à Ya Freddy Bokulaka depuis Chine, Babi Chine na maboko ye zéro échec. On a problème ya makambo tout ye pa na yo oza na solution na oza na besoin osomba biloko na Chine, osala conteneur tutu, ya Fredi Bokulaka nde makambo. Je salue Bera de Prince des Amours El Chapo, millionnaire en euros, maître de leur maître, très fort. Et pourquoi pas ya Dadi Mavungu Vungule, yaya Seka, napesi bino bambote, basandi beka te, babrine Lopez, bamama la Joie Sunda, bamama Laurenti Lola. Tose mwa mikolo ebele tokutana te, mikolo mpenza ebele tokutana te. Donc mwa makambo ezalaki mwa trop, sikoyo tozongi vraiment, tozongi. Actualité domine toujours par Papa Hervé Ferre Gola. ING Arena, c'est pour bientôt. Babi ING Arena, c'est pour bientôt. Yo no sombi billet na ote mikenda osomba billet to moi niveau ba répétition les cas. Eyelaka déjà elengi ya ING Arena ndenge ekozala. En tout cas lelo toza na invité na biso, bosepe bolingaki, bosepelaka na ye, tosolola nde mosika depuis Paris. Il s'agit de monsieur Crispin Mbungu. Tomeka koanalyse, koanalyse ba actualité oyo ezala actuelle sur artiste Ferre Gola pe sur musique na biso, et surtout to se baser beaucoup plus de l'eau pour na mambo etali ba comportement ya ba communicateur, ba communicateur pe ba journaliste après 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 ingratitude wana. Papa Crispin Mbungu abi non, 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 ekomi ko déranger, ekomi ko décourager. Tokomi na problème ba 500 na biso bakabelaka biso, ovanda boye fan moko, tokomi na problème ba 200 na biso, moto opesa ngo mona na nsi mosa ko décevoir Ferre Gola. Non, non, biso toza ba conscience mpe toza na amour et surtout toza bagaulois inné, donc c'est vraiment difficile ya komeka mpe kochanger les côtés. En tout cas yo na otala biso te, otali, partager, partager, partager si émission ntina suka et surtout s'abonner, hein, soki os'abonner te, s'abonner et esala biso vraiment vrai bien. Donc tomeka mpe kosolola na invité na biso. Donc aza mosika, aza mosika na bokasi te ya mundele, na bokasi te ya mundele, tosolola. Oui, allo, monsieur Crispin, bonjour. Oui, bonjour. Bato bamona mwa kala. Oui. Donc tomona mwa kala, nalingi opesa bango na mwa mbote. Ok, donc napesi mbote na bandeko tuku bana Kine, mokili mobimba quoi, donc voilà. Ok, merci beaucoup. Tozali kaka baemploi du temps nde moto ya mwa compliqué quoi. Ok, tomeka mpe kosolola lelo, tosoulever premier point, tomeka mpe kosolola bacomportement ya ba journaliste en général. Quand on parle de journaliste, on voit les bato ya YouTube, bajournaliste normal, bacomportement bango vers baartiste musicien mpe bacomportement baartiste musicien vers bajournaliste. Donc bato mosusu bakomi kodéranger. Mpo na yo, omona bajournaliste base comportaka ndenge nini par rapport bamusicien? Bon, nakoloba, bon, eya, ça dépend ya moto na moto. Ya bavaleur, puisque liboso ya problème ya bavaleur, ya problème ya bavaleur, quand on voit des valeurs, éducation ya motu. Donc na motu wana ayebi déontologie journalistique, donc voilà. Bon, motu na motu sikoyo na ndenge na ye, parce que bajournaliste yango baa bamisu bas'improvise, bamisu mpe bas'improvise, base comportaka bien, bamisu mpe base comportaka mabe. Donc eya likambo ya motu na motu, donc okotia nyonso en général te. Ok, tokende na ka bato lokola bacharlie Prince, tomoni mpe kuna Pacho atomboki. Donc otala baka wana, tokopesa faute na banani? Bon, nakoloba boye, omoni, bon, mpona bato lokola ba Charlie Prince, déjà aza motu moko ngai nalokanisa kalaki aki mayele, mais naye kocomprendre avec au fil du temps, naye komonaka zoba ya monene. Donc même Ken Piana, donc ngai nakokanisa zoba yaka Ken Piana, mais ye sikoyo aleki Ken Piana na buzoba. Ken Piana aleki Charlie Prince na mayele po peut-être ayebi koloba français te, po bana biso bato bakanisa koloba français nde mayele. Mayele. Mais mayele bayeba yango na façon ya motu oyo azo raisonner, motu ndenge azo kodévelopper mémoire na ye. Donc voilà, parce que moi neti motu oyo Charlie Prince, bon, namona azalaki mpa ndeko na biso Ferre Gola. Ferre Gola apesaki ye valeur kwa kokende kosala sport te na ndako. Fe bato ebele mpe bazwa chance wana te, mais d'un coup kaka mpo bapesi ye eloko moko ya koluka te, akomi ne koloba bilobela. Bon, neti lelo nalandi susu akoma oloba Koffi Olomide star te. Aza star te, abaza vedette. Donc soki lelo okoma réduire Koffi Olomide na neya, donc c'est que na asier moto asali concept ya CNPP, ye a moto, il faut bainterner na CNPP. Donc voilà. Donc eza baméchant moto esalaka to ezalaka nini? Bon, omoni lelo visa, bino bovoyageur, namona bovoyageur moko bokende bipai na bipai mpona koya na Poto. Lelo so olingi oya na Poto, osala badémarche, mamono nyonso ya bien, ozwi visa, oye na Poto. Sikoyo Charlie Prince, koluka Poto, donc ya Poto ape na petit frère na ye aka musicien Chabrol. Bon, ye moko azala musicien. Petit frère nasaleli ye prise en charge, aye na ye na Poto, mais mpona koluka visa sikoyo komoloba makambo oyo yo okoki osengelaki. Koloba te, eza malamu te. Omoni bomoto, oteki bomoto no mpona nde bayembaka ye aa lokola nzembo ayemba Jean Marie Zoba, ateki kupene mpona nzala. Donc atoteka bomoto na ye mpona visa, mpona nzala, mpona lokoso. Omona Charlie Prince vraiment aza qu'est-ce que je peux dire, aza vraiment, je ne sais même pas. Donc soki natia ye na molongo ya bajournaliste, parce otali bapapi mboma, jamais koloba ozwi bato même bino boye nsima. Donc jamais moto akoloba eloko ya ndenge wana, nayebi te nani yango akoloba eloko wana, nayebi te. Mais tolandi bapropos ya Pacho RFI par rapport ya baguerre na bango na la team kenke. Nalobi baguerre wana eza lokuta, ezalaki système osala distraction mpona odistraire bagaulois, basala concentré te na promotion ya ING Arena. Bon, moi je pense que omoni babiloko yango, nga mpe naomona yango, naomona, mais biloko mingi na so natali yango na zape. So natali, bon, omoni na vie, motu nyonso nde to akoya na mabe na ye. Ndenge azalaki epai ya soki ya Héritier kuna, bon, déjà ye moko banda mosala na akoma poto te. Ye motu kabeya moto amemi, kabeya moto amemi na poto. Même so mabe ezali, okoluka kaka te non, ovanda no silence lokola ba Pi Roger. Andani calme, akritikaka Wera te. Mais soki okomoni moto akomi ndenge wana, donc bon, nga déjà bato ya ndenge wana alingaka bango te. Omoni, parce que malamu il faut ekundaka mabe. Bon, peut-être ekozala nango mpe normal, ekozala nango mpe ndenge wana, parce que omoni bango bato ya team Wata. Bon, so ozwi Héritier na Ferre, Ferre aza mosika, aza vraiment likunji quoi. Bahéritier ba bato bana si sikoyo bango sikoyo balinga badistraire bagaulois mpo bacompare Héritier na Ferre. Moto na moto ana makambo ne. La preuve, aotobeta salle oyo soki ya 6500, bon, ebikaki na bacondition elekaki. Sikoyo oleka amata, akiti na basale ya mike. Ya mike. Ozomona. Mais sikoyo so tozwi solanda évolution ya billetterie ya Ferre, omona ke so Ferre abetaki salle wana na sirnde, déjà esi abeti 3 sold out na espace ya 20 jours. Ozomona, donc c'est pas le même niveau. Bon, ekozala nango mpe baodistraire bato po, donc ekozala nango mpe possible, tout est possible epa na biso. Est ce que toza na droit te, bamusicien baa na droit te ya kondima bato oyo baleka liboso na bango, po c'est comme c'est komi bongo? Na vie, omoni, po mpe okende liboso, il faut oyeba kondimaka adversaire na yo. Même ndenge kaka na sport, na bale yaka, il faut bozwa bavideo, botala ndenge bato wana babetaka bale, nde moto wana abongisaka mpo oyeba bapoint faible, oyeba bapoint fort na. C'est comme ça, parce que soki oyebi koapprécier adversaire na yo te, moto wana en face na yo te, eya difficile oyo évoluer. Omona, na kondima nde moto nde asalaka befort mpo atravaille su makasi mpo akende likolo. Omoni lelo, nakopesa exemple mo, napesako exemple. So ozwi Virginie Manganga, Virginie Manganga, so otali modèle na ye ya Mami Elela, bon, yo sikoyo na Virginie, Virginie ya mokolo no, parce que Virginie asalaka mosala bien lelo. Lelo so ozwi na leo wana na Kini, namonaka Virginie ya moto ya liboso, Virginie Manganga na bana basi. Bon, mais lelo nde yo ozalaka na ye kotalaka, ah, sere na nga ndenge asalaka, tika nalanda ye, parce que Virginie Manganga, excuse nga, polémique te, so ozwi Virginie Manganga na to na bino autokende Laura Tendance, Virginie Manganga aleki na kosala émission banda mokili kosuka. Ozomona, Virginie Manganda, c'est une pointure au-dessus, azama likundi. Mais lelo so olandi Virginie Manganda, ondimi, omona mpe yo mpe évolue. C'est ça. Mais soki obanda oboya ye, yebaki okita na se. Ozomona, nakopesa oso exemple moko. Omoni, kofinga soit kozanga kondima bato esala eloko te. Moto moko auti epa na bino, fille mo boye, soki Magali. Magali Kongo abetaka tour. Lelo moto alobelaka esu te. Non, non. Kombo olanda ete abunga. Ozwi soki mpaka, soki mpaka ayaki awa, papapapapapa, lelo aza ayoka na su te, oui. Donc soki olingi osala polémique à bien, il faut venir avec des arguments. Baargument, c'est là où tu vas évoluer. Et puis il faut apprécier bato baleka liboso na yo. Liboso, c'est ça. Parce que omoni na nde bato olobaka na moi na sa moi, eloko ya sika eza te. Basinspiraka na oyo bato basala kala. Donc voilà. ce que je peux dire. Ok, nayebi te soki otalaki réclamation ya Martin Bakole sur baappel na ye na Ferre Gola. Après toyomona Ferre Gola basololaki na video na ngambu ya bawarrior. Tomoni bakati ye, babi abosana bawarrior na vie na bango. Est ce que bato bakozala kosola na Ferre, faut bazala binemi ya Fally? Bon, omoni, adversité ezali kinemi te. Omona même baboxer, quand na sport on parle de discipline, omona babetani makofi, babetani na makofi, omona moninga akwei, akelamusa ye, ayambani. Donc voilà, eza ndenge wana te. So omemi nde bango bamemela makambo yango nde ozomona bato bazobwakela bato bamaladi, bato bazo bakoboma mpe mutu. Donc wana sikoyo eza susu normal te. Aza libre, aza libre ya kosolola na mutu nyonso. Ozomona alibre bango te, mutu bakomisa ye ndenge akóma na niveau wana. Omona, parce que les gars na niveau wana yango, na niveau oyo ye bakola nango, aleki ata moto na bango Fally kwa na international. Soki na Arabie Saoudite bayibi, soki États-Unis bayibi. Bayebi. Mais bon, aza ne garçon moko aza humble. Bakole, c'est pas ye moto mal éduqué aza, mais il est quoi, aza humble, parce que na niveau ne mpe il peut même pas parler de ça. Et so bango baloba ndenge wana, bon, eloko nini ye bakola kopeta? C'est ça le problème. Nayebi te. Bino bozwa na Poto, évolution ya baconcert oyo ekobetama, c'est comment par rapport ya bavente ya babillet? Toza na concert ya JB, toza na concert ya Héritier, toza na concert ya Ferre, toza na concert ya Kofi. Évolution, est ce que mwa son ezoyokana, mwa vitesse ezali par rapport ya baconcert nyonso eza ya Poto wana? Omoni ndenge nayebisaka, polémique ngai alingaka te, nayebisa vérité. Bon, ntango hippodrome de Vincennes eyaki, remarqué ntango ING ye, en tout cas, hippodrome balobela yango, mais on dirait que ezwi actualité nyonso quoi. Ozomona, parce que omoni eloko moko na koloba, Ferre Gola, il faut mpe aremercier bagaulois, parce que bagaulois bafani moko ta neti mwana mwa abimaki dernièrement, nayebisaki yo, azobina bina, asala bapromotion. Ozomona mwana na nakini, donc Heure nyonso asalaka promotion. Donc ye mais a meilleure gauloise, mais gauloise ya biko, c'est elle. Donc makambo bato misusu basalaka te. Ozomona, donc badungi actualité, ye niche edungi actualité nyonso. Omona, bon, côté neti ya dome, en tout cas namona yango te. Bafana yango wana osanti bazalaka te, ondire bazalaka batuka, bazalaka azangi aza neye na eloko ya kosala te, akei. Akei, c'est ça. Spiritas vraiment baboye bazalaka te. Ok, merci, merci beaucoup, monsieur Crispin. Nayebi te eloko nini okobakisa. Bon, eloko nakobakisa, omoni, soki bosala mosala, bachroniqueur, bajournaliste, il faut koloba makambo ya na nzela, parce que omoni biloko neti bacharlie Place baloba lelo, lobi ekorattraper bango. Très bien. Bon, omoni motu lokola Koffi Olomide, so bana chance kozala na bato ya ndenge wana na Afrique, mpona na Côte d'Ivoire bana moto lokola Koffi Olomide te, na Cameroun aza te, na Sénégal aza te. Donc lelo livi wana na Afrique, soki olandi bien, oyo badavid oyo banani, aza moto ya liboso asala tellement trop a star, abengaki la star. Donc quand même on parle ya mwana ne ba de la star, peut-être nzala, bon, nzala. Na swafa Poto. Nzala yango wana. Donc toyeba koreconnaître bamérite ya bato, parce que toyeba koreconnaître bamérite ya bato te, eza mabe. Parce que neti lelo na kota boxe, otali Martin Bakole, lelo azosala honneur, peut-être na place oyo akomi, boxer moko congolais te akoma na esika wana. Non. Lelo so olobi ke Martin Bakole aza rien, donc c'est que wa motema mabe, wa ndoki, wa vraiment motu. Donc voilà. Donc euh, toyeba kaka koreconnaitre ba bato, toyeba neti koloba ba n'importe quoi te, parce que lelo omoni nakoyebi biso eloko moko balobaki ofela koteka babillet te na U Arena, na U Arena. Mais lelo so wana ekoki te, babillet etekami ebele, omona. Donc eyaki nango likambo mosusu mpo koluka kaka kodiminuer moto moninga. Donc voilà, mais tosala makambo na motema malamu. Biso bacongolais, heure moko ennemi ya congolais aza kaka congolais, oui. Ozomona, donc Koffi Olomide vraiment, soki bu na mokili oyo, je ne sais pas, oluka okende côté mosusu ou bien bainterner Charlie Prince na CNPP. Donc voilà. Merci beaucoup, voilà. Monsieur Crispin Bunga, bambote ezali. Bon, napesi kaka mingi. Donc voilà, obe. Merci beaucoup, merci beaucoup. C'est monsieur Crispin Bungu. Donc, ye analysaka na ye, ayami gaulois te, aza na ye, aza amoureux ya la bonne musique. Ye analysaka kaka. En tout cas, kotala bapropos Charlie sur Koffi Olomide, tozalaka mda fragile na bato basala biso mosala kitoko. Todeplasaka, toke Braza awa, toke Gabon, toke wapi, omona. Donc soki bayebi kaka oza congolaise, oza kinoise, batunaka bato. Donc Koffi azalaka moto ya liboso oyo batunaka bato, mais koluka komeka kokitisa ye ntina niveau wana, en tout cas Charlie Prince, heureusement mpo osala IFASIC te, heureusement osala formation journalistique te, heureusement ozalaki na changeur je suis tie, oyebi yango mwa ndambo oleki na TV. Merci Pegi Ntiasa oyo mpenza apesa yo makasi mpe courage wana ya kozala journaliste. En tout cas, tomeka mpe kopesa valeur na bato na biso basala mosala kitoko ya mboka. Gaulois, gaulois, c'est déjà presque à la fin. Billet elingi esila, bomikende kosomba babillet. Le 7 juin eza mosika te, bomikende kosomba babillet, bosomba babillet, bosomba babillet, bosomba babillet. Donc sold out wana, nayebi ke semaine oyo kaka, loyo toza vendredi, peut-être mpe loyi babillet ekosila nango. Loyi mpe eza yango babillet, loyi mpe eza yango weekend. Profitez, lokola bosala te, profitez, somba billet. Nous sommes à la fin de cette émission. Je dis merci à Glory du Bongo derrière la caméra. Je dis merci à tout le monde oyo bazalaki branché, scotché. Bocontinue toujours koconsommer biso et pourquoi pas le boss, boss de boss, boss de boss, multimilliardaire fou de Jésus. Merci beaucoup, bye bye. Ingénieur 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele.